Malika mania yoka bodio po oyeba ke Magali kongolo abeti yo suka na 12 suka na 12 yo Malika mania ozo zua kaka na Facebook na yo kobamba kuna na likolo ya perfil photo ya yo na Magali kongolo bamona boza toujours ensemble alors tala ndenge abeti yo 12 ya somo na kotshola na somo en tout cas ngai naye kaka nayebisa yo yoka yango sima nga na yo tosolola yoka 12 yango ndenge eleki. Mwasi so na keyi na fille malika munoko masebe munoko ebanda a ti awa a na 60 dents a sauta na nombre ya ba dents nzambe atia pona mutu azala nango adulte ye akoma na 61 dents ba bakiseli ye su moko quel kindoki malika Eh, pardon, nazongisi maloba epa na. Mwasi so na keyi na fille malika munoko masebe munoko ebanda a ti awa a na 60 dents a sauta na nombre ya ba dents nzambe atia pona mutu azala nango adulte ye akoma na 61 dents ba bakiseli ye su moko quel kindoki malika. Eh, pardon, nazongisi maloba epa na. Wana ndeti batu bao kozela transport ya transco. Wana ba nani? Bango. Ba Ken Mpiana. Ba Ken Mpiana na, na bibwele ne nyonso. Bango eh. batambola mulongo sombo. Sikoyo Ken Berger, bango ba troupeau ne na sima. Ba troupeau ne ba Mura, ba Malika, ba Laura Chou, ba Ah? ba fille Obi? ba fille wana nyonso mitu minene wana. Obi nini? Ba wana ndeti batu bao kozela transport ya transco. Wana ba nani? Bango. Ba Ken Mpiana. Ba Ken Mpiana na, na bibwele ne nyonso. Bango Eh. batambola mulongo sombo. Sikoyo Ken Berger, bango ba troupeau ne na sima. Ba troupeau ne ba Mura, ba Malika, ba Laura Chou, ba Ah? ba fille Obi? ba fille wana nyonso mitu minene wana. Obi nini? Ba beno mbata. Valdy oyo mata boye mbata. Sikoyo fille Mura na fille Malika munoko masebe. Fille? Fille mura na fille malika munoko masebe. Oh baza ba fille voilà. Omoni sikoyo wana tout wana eya ba 12 ba benga yango 12 penza ya Tindika makasi donc chakal. tindika chakal. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnettes. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko faut koyeba Magali Kongolo na oyo ya ye ami oyo bawumeli na ki amitie Malika mania si ba bebanaki mais malika mania tango ba take ba buaki ba jeton na magali ba lobi ndenge na ndenge bango basalaki neti ba melama ba beta 12 moko ya soin etika trace te surtout malika mania alingaki kobeta magali kongolo 12 moko ya soin etika trace te ndenge tozo mona mikoloyo Fivette Mayemba azo beta pe ba 12 ya soin eza kotika trace te alors ye pe asalaki bongo mais Magali Kongolo ayebaki ke 12 oyo ata etiki trace te mais awa okozua biloko oyo esengeli yango Magali Kongolo s'abandaki kobeta ye ba 12 mais oyo ya soin te oyo penza epesaka ba trace ya kotyola, ya koseka, ya ko ridiculiser, ya kosala soki ndenge nini. Donc Malika Mania bisika aza en tout cas aza kaka ko continuer kosambwa. Basambwisi kaka na ye te mais b'attaquer na nani na Grace Temo, b'attaquer na Grace Temo pe b'attaquer equipe tout parce que Magali Kongolo ayebi ke tango aza kotyola aza kotika b'attaquer oyo aye Malika Mania faut a neutraliser equipe wana nionso kobanda na leader na bango Ken Mpiana pe akoti na Grace Temo na kanisa Boyoki ndenge asali bango. Yango nga naye kaka nayebisa Malika Mania ayeba ke photo ya munene oyo eza wana likolo akoko longola ngo, akoko tika ngo na Facebook na ye problème eza te. Mais atika ngo kaka na album oyo ezalaka na ba photo na kati ya Facebook to na site nionso alingi. Mais kotia yango na likolo ya perfil wana elakisi ke baza toujours ba mi mais soki eza na se na kati ya album eyebani te soki baza ba mi to binemi en plus ata bakomi binemi esala eloko te pourvu ke wana eza kaka album archive mais sikoyo ye atie yango likolo na, na perfil atia yango kutu na oyo bisika foto ya moke ezalaka te matie ya monene ye na Magali Kongolo pe balati ndenge moko. En tout cas Malika Mania ozo beta ba 12 pe ozo tia photo mais Magali Kongolo ye alakisi yo bongo te ye 12 ya soin eza biloko na ye te oyo neti balobaka mpuku soki azolia azofula wana eza biloko ya Magali Kongolo te. Magali Kongolo penza Aza lokola nguma oyo babengaka boa, soko akangi yo cle boa yeba akomela yo, yango wana yeba 12 aza kopesa yo malika mania ezali ya ba cle boa keba suka nango akomela yo, tango akomela yo okobima kaka mikuwa, yango nga na ye na signale yo malika mania awa Oza nde na likambo ya somo. Rando esi ebandaki kala bo declencher kaka rando eya makasi bopesa gout na internet pamba te ngai awa naza penza na posa ya rando ya kitoko nazozela ngo nazolinga ba rando ya mike mike te parce que nga nazosala na nga regime te ya rando nga nalingi mpenza kolia rando soki nakomata kilo namata kaka meme nakokoma obese nakoyoka gu ya rando nakoma mais jamais naboyi nasala regime yango boyela nga rando bimisa rando bimisa ba muscle pupula Magali Kongolo pamba te Magali Kongolo akotika yo te akoniema yo na Grace Temo oyo baza kobenga mikwape soki ndenge nini kombo yango nayoki bien te me nakanisa bino moko boyoki yango bien soki olingi omona elongi na ye ndenge aza koseka azotyola kende kaka na team Papy Abedi TV team Papy Abedi TV okomona Magali Kongolo aza kuna nde bisika aza koseka yo a part bongo alobi aza sollicite partout bongo beaute azo degage en tout cas Malika Mania nayebi te ndenge azosakana na esprit na yo boye En tout cas soki osali eloko te en tout cas okokoma kaka mikuwa. Nga na ye mpo na signaler Malika Mania na ba oyo bayebi ye mpo nayebi akotala deja video oyo mais soki mega esili en tout cas bino boyebisa ye pamba te mega mpe ekokosila mpo Magali Kongolo alobi meme masanga oyo wana baza komela soki bazomela mingi ye kaka moto aza komelisa soki omoni mikolo wana malika mania sante ezoya yeba ye kaka moto aza kolesa soki omoni bois noir eza kongenga yeba kaka mafuta magali kongolo me sikoyo awa bakomi enemi boye na ndimi te mega ekoki kozala makasi yango wana natindi yango oyo message oyo eye nga na ye kaka kotonga na ye kisongisongi te eza realite ye moko akende kotala ndenge Magali Kongolo asakani na ye nasukisi awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonnés ba fans nyonso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na baabonnés, bafans nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV, vraiment nga moko naza wana, chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama, taka ye boss de boss ya nyama ya danger, donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama. Eh, nzambe na ngai, babosi bazali, eh. Babosi bazali, eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour, toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama. Wana nakozangisa yo te, donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama, boss de boss.